Bana Kinshasa, bana Congo Mobimba, Kivu, Katanga, Kasai, Léopoldville, Équateur, Bandundu, Congo Central, Lobi Botelema, Bolamuka, Bolaksake, Bozali, Penza, Binonde Kolo Congo, Binonde Kolo Bakunzi. Et que Boboi, Babokunzi, Oyo, Yandengo Bako Sala Makambu. Par exemple, qu'on nomme Batu. Na esiko boyebi ke mbebe zali. Yango bomoni plan de sortie de crise tout senga gipso batu ala muka e yinko lobara sa la ba reforme. Ezali préalable ava batcha ba konzi ya seni na ba institution msusu. Revendication a lobi. Ko tambola eza la pacifique. Eza la nandenge malamu ko bukate ko sale loko ya mabete police toko senga police ezali ya peuple congolais. Bo encadre population. Boza la bomongo pona ko revendike. Et que souveraineté à peuple ezala grâce na ba élection malamu et élection malamu ni koloba faut ba réforme bana bandundu bewa mumbote muke coordonnateur ya lamuka mwena ko tuba bela bela pidiai. C'est vrai que betke zola makambu ya ronsal bomé nomé ver mais il a que bon sou fièvre ngeke ti onanitu fièvre lou foi mais fièvre que maladie be maladie que le système yai. Il y a des gens qui ont été na qui ont na ntimambi, na kusosa kudomine bwala, kuexploiter bwala, kufa ba Congolais. Be bashi kambashi, pacifiquement. Be tambula, sangula kutuba, be kesu sa ba réforme, na pila de élection, na kekui sa yo vanda mbote, volonté na ben mbalina yo vanda respecter. Alors mbashi kuwa bomave, police betke loma. Police, que police y a dans le Congo, mais qu'on encadre la population dans le pile de débordement pour vendre avec. Merci.